La chaîne qui vous édifie. Papa, l'apparence est trop pesée. Nous, on dit que dans la terre, on met dans la voie, on va faire. Moi, j'ai posé cette question. On va faire place. Nana Samo qui a un thermomètre, on voit ses vidéos, faut s'éviter. Bible, le but au monde, on a la bassine. Il y aura des lourds à vicher, on va pas avoir même, mais on va aller pied. C'est quoi notre question, mon corps? N'a pas pasteur à Tilmo en temps de vaccin. N'a pas pasteur à se croquer moi en temps, mais bon, on a quel là. C'est profond. Si on pasteur à Tilmo en temps, mais sans le vaccin. N'a pas pasteur à se croquer moi en temps, mais bon. Au tenir pas bon, comme dit, $1400 à prier l'autre, là, c'est l'issoum. Parce que pasteur en quel là, il y a des films. Toute cette distraction. Bah, ensemble, bah, la protéger. Moi, je vous dis 2022. Les messages sur le bilan de Covid-19. Nous le bilan de souté. Oh, vous avez accepté pas prendre les vaccins parce que le salut d'abord est individuel. Donc, misa papa parce que maloba na ye et kokisami. Bien aimé papa lobaka na bisonini. Alobaka sko soki est comme obligatoire bana na ngai. Na yebi esika bozali ezali toko trône ya Satan. Mais bino bo retenir kombo na ngai Yesu, le nom de Jésus, un nom puissant, un nom glorieux. Bien aimé dans le Seigneur, toi na kombo musute to ko simba. Na sia moyo so kombo ya Yesu te. Papa lobe sika bozali na yebi bana na ngai sika malamu te bozali maboko monguna. Eza trône ya Satan. Mais muso lobi o to soite. Muso lobi o boyi. Muso lobi boyi. Prophète Pachi awana yebaka Pachi Bomolo un jour atala landaka ye tant va c'est comme obligatoire alobaki se ko bata to samba to soa. Malelo ye moko Yesu awana o tala nazo yoko dandai awa. Soto si vatu kibito ke lifelo. Ngana zo compagnie te. Parce que ye moko nanda kimba ba mission to leka pona na luka ngo na luka malema na otindo yango. Ayo ba po ba kimba faisa ba ki bon c'est obligatoire ba lancer ba sani. Baswa ba bona lancer baswa. Ba kila Yesu masya. Siko ye moko la mna soke ezanini ekomi ya nani eza ya soki nini soki eza enfer. Tozo comprendre sous te biso. Parce que La chaîne qui vous édifie. Shalom peuple de Dieu et oui malam on a quatre émissions la bisoya Parlement céleste et comme d'habitude nous sommes dit que Parlement céleste ils allaient place au Lola Ilobaka place Lola et Fomamaka place Lola et misana ko ya no la biso na ba prière na bosenga na biso nyoso et pa nzambe lokola Jérémie 33:3 ezotalisa biso invoque-moi je te répondrai et c'est par là que ce ko bele nzambe aoya no la yo aoyoka Bible yebisi biso ke amimoni samara na ba oyo balobaka ye. Alors ce qui a été à travers cette émission nzambe wana amimoni sama na yo mutu ozuli baku ya kolanda biso peu importe problème ozalaki nango na koloba 2022 tokoki kosenoma ngo année ya prospérité ya grâce ya élévation ya o nyonso tokoki koloba kasi po année ezala année ya sika ezala ndenge yo oza na posa ezala esengeli na biso tokotisa oyo tobengaka changement. C'est-à-dire que bakotika makambo oyo tosalaki année passée année oyo tosala makambo ya sika et eza pe temps na biso bato oyo toyo mutu oyo oyambi nano Jésus-Christ lokola Seigneur et Sauveur te. Et je pense qu'à travers cette émission, je vois décision, Yakoyamba, Seigneur Jésus-Christ, le Seigneur et Sauveur, c'est lui qui cache ses transgressions, ne prospère point, mais c'est lui qui les avoue et les délaisse, obtient la miséricorde, car il est le Dieu de la miséricorde et compatissant. Bible qui est plus loin, il ne nous traite pas selon nos péchés et il ne nous punit pas selon nos iniquités. Total. Batu oyo to bandaki na bango na année passée 2021 combien de personnes bakufi combien de familles oyo bayebi na kobungisa ba membre batu boni babungisi bato babandaki kolinga mingi et tozalaki frappé na eloko tobengi virus ya Covid-19 na check point avant de continuer et tout ce maintenant na bosenga ya tata nzambe a manifester présence na ye Seigneur Jésus-Christ to dédié émission oyo na